Koko da Nzombo, mama Moseka, Koko da Nzombo, mama Moseka, Koko da Nzombo. Kotala bamina yo babanda carrière ensemble, faut bozala motema mabe quand même, parce que je pense pas que bah, tout le temps bazanga temps, mais pour une heure de temps tu prends le transport, tu viens ici pour rendre amina yo visiter, sale ndenge nini? Nyonso oyo bacamarade na ye. Bacamarade ne eza na motu moko te ayaka arendre, parce que au moins so moto azobela, visite esalaka mwa bien, mais bango babosana ye, bayaka te, papa. Oyo abeli lelo, bo toyeba oyo baobela lobi. Ezaka regret na bino? Oui, eza regret makasi, eza ye moko uta regreta. A des fois mwasi otalaka banini na batelia bamabuke, tomona baninga na ye bosala bathéâtre e moko, omona bambata siala, alo e o mbata siala, o mbata siala, o mbata siala, aye nayebi ye, aotanga bakombo mpena o nani boye, abeta bahistoire ebongo. Pourquoi pas bango na bandako na bango? Bisi boye tolakisi d'abord bato balibanda, baleki biso na bamoyen oyo mpe toza na moyen moke. Sunga mama Nzita, kozela te lobi epai na badiscours ya mpr oyo peut-être ndeko amona te. Maman Nzita Bella, ça fait déjà plusieurs années. Mais moto atango aza na repos, bolobaka est aza na droit ya assistance te? Nyonso oyo bacamarade na ye. Bacamarade ne eza na motu moko te ayaka arendre, parce que au moins so moto azobela, visite esalaka mwa bien, mais bango babosana ye, bayaka te, papa. Nga voilà. Oyo ezali aspaga. Non, eza na eza na kiti na mesa, voilà. Voilà, baarticle, ezaki baarticle. Koya na biso awa eza symbolique. Moni quelqu'un soki aza malade, asenga mpe visite ya bato, asenga mpe mwa sourire, po sourire eza remède. Mama Nzita apesa biso sourire ntango azalaki Nzita azobrille. Tobati ngomba ati tokosala bonjour bien, bosala mpe yango, bosala mpe ete ya kolela. Moni bana fille, ça va ma fille? Donc acte tosala eza acte d'amour, bino mpe bosala yango. Donc bosala ya koleka na suplie bino. Mama Bela, ça fait 6 ans tosala ba acte généreuse, ezala même bien. Donc mpona tolakisi boye, tolakisi d'abord bato balibanda, baleki biso na bamoyen oyo mpe tozala moyen moke. Sunga mama Nzita, kozela te lobi epai na badiscours ya mpr oyo peut-être ndeko amona te. Aimons-nous réellement vivant, parce que l'artiste ne meurt jamais. Nde balobaka, quand je suis en vie, ozoya kotala ye, ozoya kovisite ye. Ezopesa espoir, tozalaka na bana ayebi. Donc voilà, c'est un peu ça quoi. Aimons-nous réellement vivant. Tellement biloko eza wana, moi le peu toza nango. Merci beaucoup Danzongo, merci mama Nzambe amona bino et merci na bino. Omoni bana baye ebenge Rachel abena koya fene toya hier. Je crois komona mama te, on va filmer mama tata, mais bana bakoloba bango moko. Ce qui est important, yango wana, voilà, respect artiste, voilà. Bienvenue à tous les abonnés oyo bolandaka biso de partout à travers le monde. Bonjour, bonsoir. Ça dépend à l'heure à laquelle vous avez biso bisika nyonso bozwami. C'est votre humble serviteur Segon Kapanga, Kapangalogie, les guerriers de la presse. Merci encore une fois parce que vous biso dans différentes chaînes biso. Comme momesano, ndenge bomesana, donc ndenge to pesaka bino ba news na biso, ndenge to informaka bino na temps réel. Donc on est là, donc toza précisément awa na commune ya Monga Fula, esiko wapi toyei kovisite l'artiste et comédienne doyenne Mama Nzita. Mama na biso asepelisaka bino, asepelisa, continue asala mosala ebele oyo bosepela na ye. En tout cas na ba belle époque, belle époque à théâtre oyo bosepelaka na Mama Nzita. Mama Nzita, boyebi bien, ça fait un bail, ça fait plusieurs années oyo Mama Nzita abela kota ndako. En tout cas lelo toye kovisite Mama Nzita, toye na le président JP Massamba, Fondation Tokanisa, toza accompagné na ye mpona koya kotala bongo Mama Nzita. Voilà, donc toza bongo na résidence familiale na ye. Malheureusement toye kokuta Mama Nzita te. Mama Nzita aza transféré na hôpital depuis, et ça fait déjà au moins 3 jours, 4 jours. Donc ne bainforme biso awa, donc mama aza déjà na hôpital ya Monkole. To après awa tokolongwa pour que tolanda mama kuna na hôpital ya Monkole. Voilà, toza awa na résidence na ye, bana na ye baza bakoloba quand même, et puis totika quand même geste d'amour ya oyo toye nango mpona mama na biso Nzita. Donc ye aza na hôpital, mais bana baza. En tout cas ekosala malamu nde tolobaka, tosepela baoyo baza kosepela, tolela baoyo baza kolela. L'amour et compassion, motema malamu eza identité, eza éducation. Kokaba, hein? Eza éducation, eza identité, c'est pas donné à tout le monde. Bato ya mbongo baza ebele, bato bana bapossibilité oyo en tout cas basalaka na bango nango eloko te, mais bato baza nango ya moke oyo bazalaka na amour et compassion, bazalaka na motema kosunga bato. En tout cas oyo eza ba exemple à suivre oyo toza nango. Voilà, mon réalisateur Kiala Irano, totambola nano, tokota, to interviewe, puis tolakisa nini oyo toye nango lelo mpona kotala mama na biso, Mama Nzita. Voilà, donc comprenez, toza awa na président JP Massamba et tokanisa toujours na bandeko na biso, bana ya mama na biso, Mama Nzita. D'abord, président JP Massamba, bonjour. Bonjour Segon. Voilà, awa toza précisément wapi? Ah, toza pa na domicile officiel ya mama Pauline Nzita. Oyo ndako na ye, ozomona bana baza awa. Rachel ka déplacé na mosusu, mais oyo ndako na ye, toyaka chaque jour, tolala na bakiti oyo. Ndako ya Pauline. Maman Nzita Bella, ça fait déjà plusieurs années oyo toyebi Maman Nzita kota ndako, mais lelo toyebi ke osala no mpe mwa bavisite déjà ebele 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 ebele, mais toyebi te raison mpena ya visite ya lelo mpona bato baotala biso eza nini, parce que mama déjà bela et puis tomonaka elobamaka lisusu mpenza te, on dirait expira, on dirait bato babosana na bango ka to situation ya mama. Mais tomoni lelo lisusu ozongisi biso quand même, to accompagner yo, toya pour que to visiter Mama Nzita. Et c'est dit à quoi mpona bato baolanda biso? Bon, merci na bayembaka batala biso, kokolia nzombo, mamoseka nyonso, diaspora Tokanisa, Nzambe alapomba bino, pasteur Betuel, docteur Songaba, mama Emerance, mes condoléances. Nayebi kokufelaki yaya, tokunda yaya alobi. Napesi bana na ngai Patricia Kadimashi, Lisette, famille Kadimashi, vous êtes éprouvé. Koya na biso awa eza symbolique. Moni quelqu'un soki aza malade, asenga mpe visite ya bato, asenga mpe mwa sourire, po sourire eza remède. Mama Nzita apesa biso sourire ntango azalaki nzita azobrille. Lelo elle est malade, biso topesa ascenseur, toya tosekisa ye, totala ye, esala mpe esengo na famille. Mais quand quelqu'un est malade, à terme moko baartiste aza na repos, ntango akozala te, babi akei. Mais moto ntango aza na repos, bolobaka est aza na droit ya assistance te, il faut koassiste ye. Yango moni biso toye toassiste Mama Nzita, toyaka yaka yaka. Nazalaki awa avant le 6 mars, nakotikela ba maputa, mama azalaki wana. Non, mars esili, ya ko mwa mpa bamama esili mpona koclôturer sur moi, faut naya na bando te. Toyokani ata bamungwa, ata nini, toya mpo azomela kisi, mais kisi wana esengaka mwa miami ya koyoka. Donc nzala, Fally alia eloko yango moni toyeli mwa keke biloko ezali awa, ne fût-ce qu'un peu mpona geste d'amour. Kisi azomela, alandisa mpe eloko ya likolo epesi makasi. Voilà un peu visite na biso eza ya lelo. Voilà, avant tozwa nano bandeko na biso, bana ya mama na biso Nzita, to quand même toprésente bino, parce que geste d'amour tolakisa yango souvent, eza kaka mpona kolakisa bino ke bino mpe boza capable ya kosala yango. Bino boya na bamoyen, boza mpe capable ya kosala au-delà ya oyo. Ezalaka nango propagande te to publicité te, mais eza geste d'amour mpo toloba il faut tosunga. Ntango ozosunga, ozopesa, en tout cas eza lokola ozo pousser Nzambe asalela yo au-delà ya oyo opensaka nango. Voilà, président, tolingi nano, avant tozwa bandeko na biso ya basi, toprésente nano eloko oyo quand même toyei kotikela mama, et puis tokointerviewe bandeko na biso ya basi. Voilà, soki bakoki. Pardon. Pierre, yo koleka no boye, leka no akote boye, ekanga, voilà. Oyo ezali aspaga. Non, eza no, eza na kiti na mesa, voilà. Voilà. L'article, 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 peut-être moto akomela kisi, balandisi ye likolo. Oyo eza soki bilamba na ye eyebi, bakosokolela ye badétergent. Oyo eza baquaker, badétergent, oyo matungulu, baquaker lisusu, oyo miliki, po ntango azomela kisi, balandisela ye ya suka mpo amelaka, mpo mino eyali. Et puis badétergent encore, po bilamba esalaka mwa saleté, oyo aquaker et puis badétergent. Voilà, mosusu eza awa na sac. Ezali awa mpo oyo mama Moski Moseka alobaki pesela ndeko na ngai ya mwasi maputa. Je crois mosusu ezoya, maputa yango oyo batongela ye alataka. Je crois mpo baarticle toye nango yango mpona transparence, quoi. Voilà, je crois bien bomoni geste d'amour nde tolobaka, amour et compassion eza identité, c'est pas donné à tout le monde. Yaya, kombo nani? Kombo Mira. Mira, mwana ya mama na biso Nzita? Naza koko na ye. Koko na ye. Oui. Voilà, koko na ye, message nini mpenza oyo koloba na bato baotala biso par rapport à geste oyo? Geste oyo asali etouche biso makasi. Eza kumba ya liboso te asala yango, il fait ça à chaque temps. Ayaka osa korendre mama visite ya moko, biso toyebi te. Omona brusquement boye akoti, vraiment esalaka biso bien. Bakoko na ye na bana na ye na ye moko, esalaka ye bien, parce que ce n'est pas donné à tout le monde. Bato nyonso te basalaka yango boye. Eza na bebele baza na mbongo mpe koleka JP Masamba, bayaka te. Mais ntango yo asalaka geste oyo, esalaka biso plaisir ya makasi, vraiment, vraiment. On demande à Dieu abakisela ye place ezangi, alongola bamikakatono ebele ebele aza nango, vraiment asunga ye ebele. Voilà. Parce que depuis maman abela, bien que toyebi déjà, tout ça informé, maman a déjà la prise en charge ya première dame de la République, maman Denise Nakero. Mais est-ce que ça na bato mosusu mpe balekaka quand même mpona korendre visite, koya quand même kosoutenir mama, koya kotika mwa eloko ya moke? Est-ce que balekaka mpenza? Baza te. Eza na motu moko te ayaka oyo tokoloba. Tozala honnête quand même, ezaka JP Masamba ayaki le 6 awa, akotikela mama liputa ya le 8 mars, alataki yango le 8 mars. Esalaki plaisir ya makasi. Moto aza te, papa, moto aza te oyo tozaki tokoremercie kaka. Na bato nyonso oyo bacamarade na ye? Bacamarade ne, eza na motu moko te ayaka arendre, parce que omoi so moto azobela, visite esalaka mwa bien. Mwa moninga ye atali mwa masolo wana, ozongisi masolo ya kala, omona oseka, parce que des fois biso mo bani asekaka ebongo yo so camarade no ye sikoyo obeteli masolo ya kala, esalaka mwa bien. Mais bango babosana ye, bayaka te, papa, bayaka te. Vraiment na oprofite napesa merci, eza na nani, mama Denise Niakero oyo azwi koko na biso en prise en charge, oyo azozwa basoin ya bien approprié, oyo topesa ye merci mingi. Mais elobi te ke nde azwa ye charge wana, elobi te ke bato baaider ye te. Mwa kolia mpe esungaka, mpo aomela bakiso eza tellement makasi mingi. Mais moto akozwa mpe atala mwa quelque chose na ye, alobi te araisonner maman, aye kotikele mwa quelque chose à manger, ekosala ye plaisir ya makasi. Vraiment tokoyamba ngo maboko ya kofongwama, mpe tosenga Nzambe abakisela bango mpasi ezangi, vraiment. C'est ça, tozwa sœur na biso, ya oloba te, ya oloba te, voilà. Sikoyo silisa yango mpona koloba, mpona kopesa message na bacamarade ya mama Nzita na bato oyo, voilà. Naopesa Koko da Nzombo merci beaucoup na mama ki mama Moseka. Vraiment, Nzambe asunga bino, place oyo ezangi abakisela bino, bitumba na ye ya bino ekoma ya Nzambe. Vraiment, ce n'est pas donné à tout le monde. Ebi eza na bato ebele baza na mbongo koleka bino, mais basalaka geste te. Mais geste d'amour oyo bosali esukaka te, bocontinue yango kaka. Nzambe abundela bino à chaque temps bobanda ozala na baproblème. Vraiment, geste oyo bosali ezwi biso mpena na motema, vraiment droit au cœur. Vraiment, tosengi bino merci beaucoup. Nzambe akopambola bino ata na voix na biso kaka ya bakoko na ye, parce que mama bomoni mama te, parce que mama aza malade, boyebi, aza na chambre, ameli kisi, esengaka mwa repos, yango bomoni ye te. Mais akosepela makasi, je sais ke akosepela makasi, mpo biso moko esali biso déjà bien. C'est que ye ekozala ndenge nini, raisonne nano, akozala na esengo makasi. Biso bainforma biso mama Koko azalaki na hôpital, tout ça, bilo mwa. Non, azalaki déjà bima na ye, aza na eske na ndako. Yoyebi kaka bakisi na bango wana ezo affaiblir ye vraiment. Soki alali, fo botike pene ase reposer. Soki boyaki ke azalaki na ye kolamuka, bolinga bosolola, po je mpe Masamba ayebi, ayambaka, azalaka na esengo, parce que otala bami na yo babanda carrière ensemble, fo bozala motema mabe quand même, parce que je pense pas que bah, tout le temps bazanga temps. Mais pour une heure de temps, tu prends le transport, tu viens ici pour rendre ami na yo visite, esali ndenge nini? Po ya beli lelo, bo toyeba oyo baobela lobi. Ezaka regret na bino? Oui, eza regret makasi, eza ye moko uta regreta. A des fois mwasi otalaka banini na batele awa, bamabuke, tomona baninga na ye bosala bathéâtre, moko omona bambatasi yala, alo oyo mbatasi yala aye, nayebi ye, aotanga bakombo mpena oyo nani boye, abeta bahistoire ebongo. Pourquoi pas bango na bandako na bango bako raisonne moninga te? Ye so amona bango bongo, aoyeba bango. Je pense que mama aotambola te mpo aza na maladi. Soki azalaki makasi, soki ezalaki bango, alingi atambola, parce que grand-mère na biso azalaki na bolingo. Ye mpena banda oyamba bato nyonso, toyebi bato bando ya na ndako na biso, toza bakoko, toza mike. Mais aujourd'hui akwei maladi, bakima bayaka su te. Ça fait trop mal, mais mpona kabwana na nga na yo, bato bakolanda biso oyo balingaka mama Nzita, oyo balandelaki de près ou de loin, baretenir nini? Et puis état de santé, mpona koconfirme bato baotala, mama aza na état de santé ndenge na miti oyo aza nini? Kaka na barepos, aza normal? Et puis ezosenga kaka nini nini lisusu? Parce que tolobi deya prise en charge eza pa mama Denise. Peut-être biloko mosusu bato bakokota contact, oyo bato bakosoutenir, obe bato bakoya korendre visite, mwa maloba, mwa idée na part na oyo eza. Oui, maintenant là, bakisi azozwa, à part koaffaiblir ye, aza na ye bien, mpo ma Denise da azwi soin na ye déjà. Tokende hôpital, bakine, tout ça. Ma yo oyebi ka moto akozwa bakisi, soki aolia te, elembisi esu makasi. C'est ça oyo ezokonte mingi, eza aliaka mingi mpo epesaka ye force. Na relance pa bato ke soki baza na mposa basunga biso, batika biso te, baede biso. La porte est ouverte, tokanga porte te. So baye, tokoyamba bango, basunga mama. Bao nyonso baza na mposa ya kobenga, ya kotinda, so mpo omoni oza nango te, otia ata na prière, ça compte aussi. Ah oui, mpo toza kaka te mpo tolingaka kaka bato fo bapia biso. Non, ata mpe akosalela prière, amoni ke naa nango te, mais na prière natie mama Nzita, ça compte aussi. Mais oyo aza na mposa aide ye vraiment, atika ye te, aya koaider, parce que kolia oyo nde kaka bolobi, azolia mingi, parce que oyi bakisi wana eza tellement makasi, ezo affaiblir ye. Soki aolia te, mpo maa Denise azwi ka prise en charge ya bakisi, mais kolia eza te. Mais tozela bango, so baye, toyamba bango maboko afungama. Merci beaucoup. C'est ça, oui. Voilà, donc merci. Biso toza très content ya kokuta bino et puis koyebake mama na meki mpe korectifie mo eloko ya moke. Mama aza na hôpital lisusu te, mokolo abimaki déjà, aza na kati ya ndako, aza na repos, donc repos médical, parce que autaki déjà na hôpital, mais bakisi ameli eza tellement fort, yango esengi à se reposer. Vraiment, moyen to déranger mama eza te. Soki boa vraiment na besoin bosoutenir, bobenga banuméro eza affiché wana au bas de vos écrans, bobenga, boya. En tout cas awa la porte est grandement ouverte mpona bino nyonso oyo bolinga bosoutenir mama na biso, icône, mama asala mingi na théâtre congolaise, mama Nzita. Voilà, président JP Masamba, mpona bato balandi yo, message mpena clé mpona visite oyo ya lelo. Bavisite esalamaka nango. Tout à fait. Makambo ya aire nyonso tomonaka oyo bake boye, basali boye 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 mpona kosoutenir, mpona kosala oyo esalaka wana oyo toyebi. Maintenant lelo visite oyo, bato baotala biso baretenir nini? Et puis olobaka eloko moko boye oyo ngai asimbaka mingi, amour et compassion. Tout à fait. Lelo bato bazwa nini na koya oyo? Mama aza na bomoi, mama aza nanu vivante, mama akei nanu te, parce que tomonaka lelo ekoma lokola mwa défaut. Soki moto akei, tomoni makambo ebele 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 ebele, baoyo ya bangai babimi, banani oyo babimi, baboss babimi, bala patron na babimi, bato ebele ebele ebele. Mais moi, message na part na yo mpona geste oyo, mpo eteya to einterpeller mpe su bato bakotala biso. Nzambe aola pambola d'abord koko dia nzombo, tobaka amour et compassion. Soki tozalaki na artiste comédien na Congo, soki bato bazalaki ta na 10 lokola koko dia nzombo, changement yango asalama. Ozomona motu moko aza na compassion envers ses collègues oyo alingaka même pas yoka problème ya bandeko na ye. Le peu oyo azwaka na maigre salaire na ye, na moment hiver, na moment mopepe. Une fois tindelanga video moko, j'ai de larmes aux yeux, 4 heures du matin. Koko, video wana peut-être otindelanga yo, otindika, otinda, mais moi etoucha ngai. Na 4 heures ozosala mosala po peut-être osunga bandeko na yo. Oza mpe na famille, tu peux aussi zwa mbongo no oyo ya maigre salaire ozwaka na poto, opense na moto mosusu mobi te, napesa mpe famille na. Okanisi na compassion ya ndeko na yo Pauline Nzita. Bongo yo moto oza nango ebele na Kinshasa, pa Kinshasa babenga baboss, baartiste ebele babela bambongo oyo balobaka, baprétendaka bana bambongo. Peut-être mosusu eza vrai, eza faux. Bokosala bageste d'amour te. Regarde la famille de lobi, mama Moseka, merci mama Moseka. Maputa yango ekomi biloko nyonso oyo bopesaka ekenda na bon. Me nga, so moto apesi eloko, okomisela mama Nzita, malgré mosika, malgré nini, ekomaka. Bolingo ezalaka na mosika te. Moto mosusu aloba bavandi mosika na oke te, mais video lavandi na mitendo, ayaka cité ndeni. Video alekaka biso na mitendo, eza mpe loin, mais bato bakenda mpe otala ye. Donc c'est à dire yango oloba nini, bolingo ezalaka na distance te. Soki olingi Nzita vraiment ya solo, otala distance te. Malgré bamoto, tozwi bamoto, omoni kolongwa rond-point Ngaba ti awa, tozwi bamoto, quel risque, mais toye mpo totala mama. Yaya, un jour tokufa, ngai na otala, ngai na tokufa. Olinga, olinga te, mobutaka na mbongo ebele, akufa. Toyeba mpe ebele batiki lelo. Tala bilo, tala ndenge Poutine ezosalama, esala makambo kuna na Ukraine, bamillionnaire batiki bambongo ebele. Ntango oza na bomoi, trasaka nzela na yo. Nzambe abi nazali kobela, baya kotala ngai te. Kobela yango, yango oyo ti di te malade, mais bozoya te. Ese bozelake l'irréparable ya mpo tosala badiscours ekoma lokola ye azalaki mutu na biso? Où sont les associations? Où sont les plateformes? Où sont les présidents? Moment yango ngai nazolinga ntango na okenda awa na nsima baya ngai deja na ye. Bongo yo ozela nini? Yo ozozela nini? Toza mposa baveste te, bosala balong discours oyo ya koyoka yango te, oyo epesa bato mosusu kanda. Bosala makambo mosusu, motu na vie ezalaka te. Babi, aimons-nous réellement vivant. Olinga famille, ça fait 6 ans nga nayaka na ndako oyo depuis mama azalaka malade. Nayaka kaka le maigre oyo nazalaka nango, ndeko apesi oyo ngai naza nango na ye. Amour et compassion, amour et compassion fe esalama na baacte, na monoko te. Kana banoki baartiste tolinganaka te vrai, mpo omona ke ndeko ya malade, bato bayaka te. 6 ans, 7 ans. Voilà. Est-ce que président JP Massamba, ozalaki, tomonaki yo la fois passée, ozalaki invité na événement monene oyo sœur na biso Ursule Peshanga asalaki, ahonoraki bongo ba mama, ezalaki bien quoi? En fait, merci d'abord, coup chapeau na Black Line. Peut-être eza sujet te, mais to paraphraser kaka po sujet du jour ezali. Parce que tomona mpe ye mpe ahonoraki, ezala na cadre kaka ko reconnaître to ko honorer et ba oyo. J'ai dit à Ursule, ntango asala projet, abengaki nga, totravaillaka en coulisse, nabisala geste d'amour mpona bamama. Ntango ozuza likanisi wana, ezaka tokanisa, parce que okanisi bongo na maka papa. Tout ce que nous faisons ici, les activités culturelles ou quoi, quand tu penses aux gens, c'est tokanisa. Mais na angle mosusu, elle a pensé aux mamans, a pensé na bato batravailla dur na mboka oyo. Yango omoni peut-être ainvitaki mama na biso Pauline Nzita, mais état de santé permettre te azala kuna na Rotana. Mais coup de chapeau à elle. C'est pas facile. Na maigre mbongo nazalaka nango mwa mike mike, adébrouillaka, alouer espace mpo honorer bamama. Bravo à toi Ursule, continue encore, tu auras plus loin. Landaka makolo ya batata na yo, landaka makolo. Tokanisa, parce tokanisa eza eloko oyo Nzambe apesa vision, eza ya motu te, eza pour tout le monde. Un jour nga mpe na kokende, pasteur Betuel Moyo na Nzanga akozala, mama Emerance akozala, docteur Songa ba akozala, bamatie Mobindi, tout consort, bastani bastam, tout le monde. Peut-être bamosusu bakozala, mais biso tokokete, mais totiki projet mpo esunga bandeko oyo baza na bapasi. Yaya, yaya, tokufa. Kozala na lolendo te, finga ndongo azofinga, c'est pas un problème. Abemisaka ti na motu, c'est pas un problème, mais un jour tokende. Voilà, président JP Massamba, aimons-nous vivants, aimons-nous réellement vivants. Ndenge olobi lelo oyo, ntango bo tolobaka tosunga baartiste baye oyo basala mingi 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 mingi, mais quand même tomoni Black Light Isil Peshanga, ye mpe aza artiste, mais asungi baartiste. Donc kosunga na cadre nini? Aza artiste, areconnaître quand même bamama wana, bamama pembele, bamama alinga, bamama na biso, bamama nyonso wana tomonaki, bamama boka, areconnaître bango. Est ce que lelo koaider ezosenga kaka nde tomonaka beaucoup plus artiste, il faut bato ya libanda, bato moko boye, bafanatique, tout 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 tout? Est ce que entre bino na bino, ndenge olobi, baassociation eza ebele, baplateforme eza ebele, bokoki kosala te entre bino na bino, avant bato eza lokola avant bato ya libanda basunga bino mo bato ya ndako? Na acte oyo ici Peshanga, en tout cas biso tozobeta maboko, tozopesa elongonia na oyo asalaki, mais quelque part eza eloko moko boye, est ce que ekoki kointerpeller mpe bamosusu te ke oui, kotika na orphelinat, c'est bien bon kosala, mais kotala mpe ndeko na yo oyo aza na problème, oyo akota ndako, c'est plus mieux aussi? Et yango nde peut-être oyo ngai natuna yo mpo na idée ya oyo ndeko na biso Peshanga asalaki, parce que souvent tolobaka bato ya libanda nde baya kosunga. Bon, tu peux avoir l'argent, mais tu n'as pas ce cœur là à aider les autres. Okozala na mbongo, moza ya motema ta kokaba, motema wana abotamaka nango, c'est inné. Tu peux avoir des millions, il y a tous les artistes basimba bambongo, mais motema wana osala yango te. Il faut azela euta de l'autre côté, matu vi baya bamonisa ye, mais en soi osala yango te. Quand quelqu'un malade, bayaka te, baya ata moto atiki biso, caméra ye, presse, baolela makasi. Nga namonaki yango mpona ba le pas na liwa mama Makila. Mama Makila akufi, j'étais pas là. Après 3 jours, nga na yosala intervention na mbome mama wana, basaleli nga émission, bafingi nga mpo na mbome ye. Mbongo eza na poche na nga moko, nayoki pasi, compassion, je suis allé koambome mama wana. Basaleli nga émission, bafingi. Samedi na ye, nasombi cercueil na corbillard, tout. Basaleli nga émission, vous avez vu, basaleli nga balive, bafingi nga mpo na nini. Il fallait x, y asala yango, z, moi je peux pas faire ça. Ozofinga mutu mbongo na ye mo, est ce que boza na bolingo? Tu m'as insulté lelo, oyebi te batéléspectateur boni blessa bango. Tu m'as insulté lelo mpo nasali bon acte, oyebi bato boni eblessa bango te, oyebi te malédiction ewuta wapi, parce que tu as insulté. Tokanisa nga nafingi na ngai yo te, natuni, oza mpe moto ya famille wana te. Totala degré ya baartiste, oza moto ya famille wana te, ça te concerne même pas, oza même pas na lien na famille. Mais na net na ye na ndako, bana baexigence peut-être ordonnance mo eza fasomba kisi, obimisi mbongo, opesi ya kisi, mais moto asaleli émission. Pourquoi tu as donné l'argent? Parce que motema mabe ya bacollègue ndenge ezala. Et puis mama, baplateforme baoya te, on se connaît, parce que tout le monde est tout le monde, tout le monde est danger, tout le monde alingi azala kuna. Bango bayaka na obsèque, batia balongue badiscours, babimaki bango nde bango. C'est déplorable. So na biso nga azalaka, bato mosusu baorganisaka baplateforme, tolinganaka te. Ti lelo etushanga na motema na liwa ya Mundweri, j'étais humilié na genre de fleurs, mpo natiaka genre de fleurs, baorganiser te, babona mata natia genre de fleurs. Yebisa, ese batolinganaka réellement na structure wana, genre de fleurs? Yo osalaka bageste na moko, bakombataka wa mpona nini? Selon yo moko, ntango omonaka, ovisitaka bato, osoutenaka bato, osalaka bageste d'amour, mais bakombatraka yo, pourquoi? Ouais, jusque omoni lumière na ténèbre ekozala esika moko te. Basoso ebele baza na baténèbre. Ntango lumière ezali, yango monaki bango balinga tokanisa eza te. Tokanisa eza eloko oyo Nzambe apesanga vision, eza eloko na ngai ti naloba yango mo wana. Tokanisa ebima mpa na ye moko, inspiré mpa na ye moko. Bamona yango mpe bidon. Ntango babake naza inspirateur ya mona te, Tokanisa, non, c'est lui qui m'a donné ce nom là tia kombo ya Tokanisa. Et puis Tokanisa bien ezala lokola Israël mpe ezala lokola Israël. Soki opamboli Tokanisa, Nzambe akopambola, mais soki omodire misala Tokanisa esala, Nzambe mpe akomodire yo. Donc voilà baœuvre tosalaka yango na Tokanisa. Voilà, merci président JP Massamba. Je crois bien tokomi na biso na suka. Lelo. Na ko peut-être ko épingler eloko moko, mais tosola yango na émission prochaine. Toluka po tosala émission mobimba, tosola, parce que nazalaki na bafemme veuve ya baartiste ya comédien décédé, ndeti mwasi ya Tatu Kalombo. Nazalaki na ye, nazalaki na mwasi ya Mambri Koko. Voilà, par rapport ndenge babandaki kolela vie, condition vie misusu, baza na même na esika kovanda te, baza libanda. En tout cas, oyo lelo toyaki makambo wana te. Tokoluka mpenza tosolola yango. Bato ndenge osalaka baacte oyo ya kosunga, kobela mpe na bato oyo bakokota quand même kotala mpe ka ya bafemme veuve wana na bana ya baartiste wana oyo batikala, ekosala eloko moko ya bien. Un mot de la fin par rapport à ça mpona bato balandi. Merci. Na epengeka moke sujet olobi wana. Artiste, ntango ye aza vivant, azolinga kosadere na tokanisa te, azolinga ye moko kosunga tokanisa te. Ntango ye oza vivant, toparle bato batika biso te, bakufa après tokanisa, avant tokanisa te. Mais quand tu es en vie, tu ne veux pas kosoutenir tokanisa na baaction na makambo nango. Mais loku yo kozala te, ntango yo kotika, omoni etika esusu charge. Mais quand tu es vivant, papa, yaya, tokufa, tala tala lisu na tokanisa. Tokanisa eza association te, eza fondation oyo Nzambe apesa inspiration. Merci beaucoup, geste généreuse oyo koko da nzomo. Na répété lisusu, Nzambe alola azala na yo na motema. Ozalaka yaya, kochange te na ye mpe okochange te ti Yesu Christ de Nazareth akoya, ozalaka bongo. Merci, mama na biso, mama Moseka. Nzambe amona yo na geste d'amour bozosala. Nzambe amona bino na billet. Tokanisa docteur Robert Kumakala Songaba, moi na nzanga mama Emerance baperdaki yaya, tozalaki wana. Nzambe afortifie mitema na bino, famille Ngampa mobimba, famille Kalimash mobimba. Boto perdre mama, operdre yaya, bato nyonso baza na baproblème. Vetadi, VP na Angola susu, ve na biso Tsakinga, Nzambe apesa bino makasi. Nayebi ke tosolola à chaque temps. Tout le monde oyo baza malade, baartiste, Nzambe avisite bino. Bato oyo nyonso mpe totangi nkombo te, moya totanga nkombo te, Nzambe alola pambola bino bageste oyo bokosala na ndenge bokobenga mpo bosoutenir mama Nzita. Aime nous réellement viva mama Impala mpe, elle est malade. Toza na bolingo wana, yaya. Tozala kaka te so moto akufi te na badiscours, non. Tolingaka te bamona bamatu vie boye ebele na cinquantenaire boye botie, mais moto ayebaka te. Moto so akufi ayebaka te mpasi botia ye, ata botie na lola, omona na ye te mpasi botie ye te. Mais quand elle est vivant, be elle est vivante, nde akomona baacte généreuse tozosala. Babi aimons-nous réellement vivant. Yaya, oza misolo ebele koleka biso. Geste moke nga nasali, nayaki na nsima na nga, babengaki papa, bandeko bayaki ya tosunga na aimons-nous réellement vivant. Totala mpe kavie sonzo, ye bazobela. Yaya, nasengi na bino, nasengi no pardon. Merci mpe na bana tokanisa nyonso oyo balinga ya, malgré toye na sa mbula ta, tozwi bamoto, tozwi barisque. Première fois na vie na ngai namata ya moto kolongwa rond point Ngaba ntina ye na awa na Cité Verte, c'est pas facile. Mais bokasa Nzambe, merci mpe na bino moko. Tozwi bamoto, quel risque na embouteillage, eish. Voilà. I'm very sad by Nzambe apatela. En tout cas, semaine prochaine, tokozala wana, toke ko visiter nanu V Sonzo. Tokozala wana, en tout cas tokoinforme bino. Et puis président JP Masamba koyeba, tokozala wana na Stele Masasi, totala ndenge nini papa biso Sonzo. Vraiment, bozala toujours scotché, branché na badifférentes chaînes nde boza kolanda biso. Moi c'est Adadi, eh, Dikambala ene asali accident. Tout à fait. Talaki. Non. Fallait na tala etangi na matanga, je vous avais dit na komela nga tanga asalaki accident. J'ai des photos ici. Na bi na ye nga bengi, bon, moi c'était parce qu'il aza déjà occupé. Voilà, ah, voilà. Na bi mama na bana na biso. Voilà. Ex, moi, madame. Maman na bana ex. Aza bana bazali. Bana baza. Dadi ne plus, mais les enfants sont là. Bana wana. Ex to to benga. Non, ba amitié libala eza te. Maman na bana. Nayebi mama na bana parce toboti bana. Dadi ne plus, les enfants sont là. Lelo ene ya kochanger statut, ozwa mobali nde ndenge azwi, bapesi kombo na ye, mais bana wana baporte kombo ya Dikambala jusqu'à la mort. Donc par respect, nakoya kotala mpona bana. Je vais passer, nazwa déjà message mpe nakomelaki ye, c'est un peu ça. Nakoya, Nzambe aola pambola bino. En tout cas, bon rétablissement na bato nyonso bazobela. Manzita, bato natangi nkombo te, Sani Masamba, John Masamba, Resnel, nabengi su Fami Masamba mobimba, Clémence Masamba, bana tokanisa mobimba. Nzambe alola mona bino. Tozalaka na amour et compassion, yaya. Yaya, eloko eleki Nzambe eza te. Tosimbaka Nzambe. Un jour ngai no tokufa. Yaya, bongisa se na moi na yo. Lolende efutaka te. Aimons-nous réellement vivant. Tosunga motango aza na bomoi. So ye na baveste aomona yo te. Merci beaucoup. Merci beaucoup, président JB Massamba. Olingo bakisa lisusu eloko ya moke. Nazo remercier bato oyo batikala biso te. Nabwaki papa Maradona, papa Maradona emisa motema ya mama Nanouche Amisi. Nabwaki bino mbote ebele, merci beaucoup. Nabwaki Clara de Bruxelles atikala biso te, abengaka te mokie, atindaka na bosani misu te. Flore Mbuma babi mama na Grâce ya mama na Jeje, nabosani yo te. Napesi famille Nzita bambote ebele, famille Mondo napesi bino bambote ebele, mpe tozozela bino ka bosunga biso, toza wana. Merci beaucoup. Merci beaucoup, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci bozaki ebele bolandaki biso. Merci na papa Maradona Amisi motema ya mama Nanouche Amisi, merci vraiment na contribution, merci na amour et compassion, merci en tout cas. Toza wana pona bino ba oyo pe bolingi bo soutenir soki kosala geste oyo kosala au-delà ya oyo. En tout cas toza na besoin na bino. To rappeler bino que semaine prochaine tozala epai ya papa Sonzo, tokotambola epai ya badoyen wana oyo quand même basepelisa bino. Tokolekalekaleka, tolakisa bino état de santé na bango, tolakisa bino en tout cas, tozala na bango, tolia na bango, tomela na bango, tosepela na bango. Tolingi te toyaka na bacaméra na biso na bamicro na biso soki baza te, mpo toloba oyo bango bazalaki tant que baza nano na bomoi. En tout cas il faut honorer bango, tozala wana. Merci beaucoup na Irano Kiala qui est derrière la caméra. Merci bozaki ebele de partout bolandaki biso. Bocontinue kosabonner massivement, bopartager, bolike. Tokutani bongo na bino na prochain numéro. Bye. Koko da Nzombo, mama Moseka, Koko da Nzombo, mama Moseka, Koko da Nzombo. Kotala ba mine oyo babanda carrière ensemble, faut bozala motema mabe quand même, parce que je pense pas que bah, tout le temps bazanga temps, mais pour une heure de temps tu prends le transport, tu viens ici pour rendre ami na yo visiter, sale ndenge nini? Nyonso oyo bacamarade na ye. Bacamarade ne eza na motu moko te ayaka a rendre, parce que au moins soki moto azobela, visite esalaka mwa bien, mais bango babosana ye, bayaka te papa. Oyo abeli lelo, bo toyeba oyo baobela lobi. Ezalaka regret na bino? Oui, eza regret makasi, eza ye moko uta regreta. A des fois mwasi otalaka banini na batele awa, bamaboke, tomona baninga na ye bosala bathéâtre, moko omona bambatasi yala, alo o mbatasi yala, o mbatasi yala, o mbatasi yala, aye nayebi ye, aotanga bakombo pena o nani boye, abeta bahistoire ebongo. Pourquoi pas bango na bandako na bango? Bisi boye tolakisi na bato balibanda, baleki biso na bamoyen oyo mpe tozala moyen moke. Sunga mama Nzita, kozela te lobi epai na badiscours ya MPR oyo peut-être ndeko amona te. Maman Nzita Bella, ça fait déjà plusieurs années. Mais moto atango aza na repos, bolobaka est aza na droit ya assistance te? Nyonso oyo bacamarade na ye. Bacamarade ne eza na motu moko te ayaka a rendre, parce que au moins soki moto azobela, visite esalaka mwa bien, mais bango babosana ye, bayaka te papa. Voilà. Oyo ezali aspaga. Non, eza non, eza kiti na mesa. Voilà. Voilà. Baarticle, ezaki baarticle. Koya na biso awa eza symbolique. Moni quelqu'un soki aza malade, asenga mpe visite ya bato, asenga mpe mwa sourire, po sourire eza remède. Mama Nzita apesa biso sourire ntango azalaki Nzita azobrille.